Bonga tek tek teve Yasi bambu tombo Bonga tek tek teve Yasi bambu tombo Ina nyese Na kongo Tek tek mama Yasi bambu tombo Bonga tek Bandeko balandi ya Congo check check TV na pesi binombo te bipai nyonso bozwami bozwa gros bisou e outi na cœur sensible na kimisu sumbango ko pesa mombose sibu mutombo papa zombo te e outi na cœur sensible tolingi yo mingi na ke na ville ya Arene ko pesa koko ya babose wa dani mbamu kolo versace ye alata kapenza koma o ya solo solo vraiment zwa gros bijou e outi na cœur sensible na ke na Angleterre ko pesa mama na ngai Jeanne Bajoko mbote bele ma chérie zwa gros bijou e outi na cœur sensible soki na ke na ville ya Autriche soki na ke na Autriche na ville ya Vienne na ke ko pesa mon yaya monoko Ya sami munda mugulu papa zombote euti na cœur sensible na lingio mingi puisque yo ozande boss ya famille na biso Bandeko ya Congo check check TV na yena poko alelo liboso na bino bandeko na ngai oyo bolingi cœur sensible mingi vraiment na sala likamoko ya pasi Atana so seka musala oyo bande ko nangai eza musala moko ya pasi blackité ya pasi pourquoi eza nande ko mususu akobenga yo vraiment yo nande ko ngo bobandi ko lela bande ko likambo o esali pasi makasi eza nande ko rabiso mama azana Danemark azana mboka rabiso Danemark auta iko benga ngai bande ko abandi kolela mai na misu ngai faina banda kotuna emi tuna bandeko ngai pe lisusu na zoko kate ndenge bomona nga awa na zakana mutema ya mawa na kokako sipote pasa mutute na kokaka penza makambu ya mabete bref ndeko mama oyo babala kai na mboka na age ya 16 ans bandeko na ngai tangu babali ye na age ya 16 ans Mubali utaki awa na poto bandeko Mubali utaki na Allemagne me mubali yango azalaki na mwasne ya mundele men akitaki na mabela bakoko akeko bala ndeko mama oyo na age ya 16 ans bandeko tangwa bali mama o na age ya 16 ans bayeko bota mwana liboso ya mibale ya misatu ya mine bandeko mama oyo akenda klasite Atanga te donc rien du tout. Bino moko bozo boyo ki ke ba bale na age ya 16 ans. Classe ni noyo ko kende. Tang pa zala ki mukie ba passe na ba passe. Bandeko. Ya ki koko manini bandeko na ngai. Mama oyo alongwa ki na mboka. E pa yi oya zala ki. Tang papa. Amoni ke bana babandi ko kola bandeko na ngai. Papa biologique. Mubali ya mama oyo. Abandi ko kanga bana bandoki famille ya papa balobike ete bana bandoki mwana oyo liboso le nez de la famille ya mama oyo ayaka kotikala na mboka balobike azali ndoki munene grand chor nde mwana ya mama oyo atikala na mboka bandeko na ngai bula ndali solo oyo très bien ko bungisa makanisite ndenge kaka na lobaka ke mama telema clair sensible ça y est kende ko kanga recho po ezali leo njo leo Donc, ezali penza pasi mingi. Mama o na bana 4 wana abota ki bandeko na ngai na yebite soka bana iko bota chaque année mais abota ki bana 4. Tangu balinga ina papa oyo moko ayiko tika na mboka po papa oyo asala ki papa ya kwenda vutuka azwa ko botsa mama azozonga. Azwa ko botsa mama azozonga. Abote bana 4 siko etikala ki ete akita na mabela bakoko akene kozwa bana nyoso 4 baya na poto bandeko esala ki pasi pe mawa
mwana liboso bakangi ndoki papa lobi mwana oyo azandoki akoki kutuko ya nzela moko na ngai te mwana liboso ayaki kotikala na mboka bandeko na ngai atikala kakuna bakomi na Kinshasa akomi na bana 3 bandeko bolanda lisolo tango bakomi na Kinshasa bandeko na ngai mwana oyo ya mibale ya liboso atikala na mboka deuxième mwana ya mama oyo kaka papa oyo alobi ete azo lote mabe azana ndoki aliko voyage na mwana ya boyete bandeko mwana wana atikala kina Kinshasa bandeko balandi ya Congo check check TV on azo beta lisolo boye ezali papa lekite ezali papa kulutu te papa biologique basali ndenge ni bandeko na ngai bakendela ki nzela ya Angola tango bakendela ya Angola bandeko na ngai mama oyo atikala na bana mibale si 4 akiti na bana wana nzela ya Angola bandeko na ngai voyage ya mama ekoki makamunyos tu esili papa oyo alobi leonjo leonjo bana oyo mibale bazali ba frère sorodiongo baza bandoki fo batika na Angola bandeko kolela ya mama oyo ezalaki ete ayeko bota bana bazotikala nzela nzela moko atikala na mboka moko atikala na Kinshasa mibale batikala moko atikala na mboka mususu atikali na Kinshasa na Angola memaki mibale bandeko na ngai papa wana lobi lisusu ke mwana wana ndoki atikali kotika mwana susu moko na Angola mibale te moko na Angola bayeko sala ete ba avoyage na mwana moko bakomi na Russie tango bakomi na Russie bandeko basala ki 6 ans na 6 ans wana bayeko bakisa bana 4 tango babakisi bana 4 bandeko balandi ya Congo check check TV papa oyo alobi ke fo balongwa na Russie bakota na poto normal ndenge bazala Danemark bandeko papa oyo ba beba lisusu na mwana oyo mine oyo awutaki na oyo awutaki na mboka Kinshasa Angola oyo bakoma kini na Russie pona Russie kuna tango bafandi papa mama oyo abakisa lisusu bana 4 papa oyo biologique ayeko beba na susu na mwana oyo ya mine bandeko esala ki pasi mingi mwana wana ayeko tika susu na Russie bandeko bolanda terre sensible malamu ponga ina te ya kande mikolo ba oyo balanda ka cheni oyo baza ba responsable lokola papa na biso Henri na mama na biso Mado na Italie vraiment bolanda lisolo oyo très bien bokoma na se wana eloko nini penza ezo leka na mutu ya tata oyo bandeko bana ya mama oyo oyo botaki 4 liboso batikali nzela nzela mususu atikali na mboka mususu atikali na Kinshasa mususu atikali na Angola mususu atikali na Russie iso waye bandeko balandi ya Congo check check TV tangu bakomi na Danemark bandeko na ngai papa oyo bafandi na bana wana 4 bandeko soit disant 4 oyo batikala bamboko na bamboka bandoki mesuko yo bana oyo 4 oyo baboti na poto a bandeko na ngai e tika Yesu sika makindoki te papa oyo azo yok ayoka na kana bana na ata mukete bandeko na ngai mwana oya 5e puisque 4 ona batika nde bana liboso mwana ya 5e ya papa oyo oya botaki na poto kaka na mama oyo po mama oya boti witi mwana wana ya 5e ba beba ina papa asa zwanda mwana oya 6e ba beba ina papa asa zwanda kaka papa mwana oyo mama wana ayiko tikala na bana mibale azana mwana ya 26 ans na mwana ne asuka ya 22 ans bandeko ne bango mibale na tikai na bango mama oyo tango abengi bandeko azolela mai na misu alobi cœur sensible ngai ba ndenge elobi ngai babala ngai na acha muke cœur sensible tala ba pasi na zomona na mokili bana na ngai bazotikala parsi par là mususu atikala na mboka mususu atikala na Kinshasa mususu aza na Angola mususu atikala na Risi bandeko na ngai nazosala mosala nini na mokili ngai nani akokunda ngai wana eleli ya mama wana na nga moko mpenza vraiment na esalaki ngai mpasi mingi sikoyo likamo nini mama oyo aleleli
atika ina bana mibale moko kut na papa wana bongo bongo kaka mais ce que moi na oya 22 ans azo sil sa kutu classe année zoya ko papa ko tiaye mal à l'aise soka wuti musala moi na oya 22 ans papa yoko yebise ke net le lo mardi papa yebise ke to yoka na ki na yo vendredi okosa susu na ndako awa te na pesa ko date bandeko mwana wana na ngonga oyo asa kanga kibisaka azalite mama oyo azoye bate mwana oyo ake direction nini mwana ntukane ya 22 ans puisque mama oyo abandaki kobota na age ya 16 ans mwana ne oyo liboso na tika na mboka azana age ya 38 ans mususu azana kishasa mususu na ngola mususu atika la bipa yo boyoki wana sikoyo bana oyo kobota na poto bandeko ba panzani kaka pona papa oyo bandeko yango mama otango abengi aleli aleli maina misu bandeko nyoso obulanda ka cœur sensible na bondeli bi na kombo na Yesu boko mabikoma komate mama oyo aza na pasi si tu soki yo mutozo komozali mama lata pasi ya mama oyo ngai na lata ki pasa mama oyo vraiment na sala ki touché yonde ko mama oyo kokoma mama oyo asa na posa atanga ba commentaire asa nini puisque asa lembi banane aboti na kimwana mukenyo so na 16 ans aboti bana 8 bana babeba na kaka na papa papa eloko azulu kli na vie na ayebite na vie wana balobi bazulu bakuti na mama na ke yo kangamaka na libala oyo pourquoi mubali na yo alingi bana te bana bazali avenir na biso ye alingi bana te musalaka ko beba na bana bandeko nzambe pe ayaki ko sunga mwana oyo atikalaki na ngola wana nzambe ayaki ko sunga na makasi na ye moko na makasi ya loboko na nzambe mwana wana ayaki susu na poto akutami lisusu na mboka na bango na Danemark me ndeko mubali oyo avant ayanda kuya mama na papa na ye biologique bandeko na ngai fo abenga mama atuna ke papa za soki mwana wana aye brisquement ayeko kuta papa wana akobima na nzete na liboko papa simi mbeli alobi ke mwana wana tangu nyo sayaka na ndaku wana alota ka bandoto mabe amona ke mwana yako fina ye me eloko ya mutu ya mama ye bisinga ezabwe abi ke sensible et loko eza vrete yango ya lobiso ki mwana ye na ndaku wana alota ka bandoto mabe me ezaka na ngonga mususu komona mwana bengi mama papa zali o azalite mwana aye asali o esengeli asala mwana ke na ye alalaka très bien eloko moko te me Yesu ki kaka zali wana mwana wana ye akobenga na eloko la mbwa me bango nyoso witi bana na ye yango mama oyo azo comprendre te alobi ke aboti bana ne ya mikolo asa komi mukolo mama oyo azo beta lisolo akomi na 57 ans ajo ya komi nango alobi ke akomi mukolo ba kilo mususu azo kokate azana bana ne ya vili wana bandeko papa biologique akomi lion na kati ya ndaku bana wana oyo bazali na ba vili nzinga ba iya na ndaku wana te bandeko makamu susu eza na mokili na yeba kiteke makamu wa bweko oko zala ndenge bozo mona wana mama wana oyo akomi na 57 adage banda ya botama na libuma mama na ye ba devierge ye bondeko bolimbisa kaka na papa oyo ayebi mubali mususu na mokili oyo te bana nyonso wana wit aboteli bango na papa oyo me tala makambo azokuta nango boye babino moko bozala na place ya mama oyo aboti bana wit batikali bamboka mususu baza na risi a cause na yete a cause ya papa alingi bana ata lobi ke baza bandoki bazala pembeni na yete yango balandi ya Congo Check TV vraiment na bon début na kombo na Yesu bokomela mama oyo ba oyo bakokoma wana bozala penza na mitema ya kimama yope papa yo kokoma koma penza na ndenge ke omitsa pe na place ya kipapa wana sko bana na yo po mama oyo azo lela butu moyi mwana ntsukane atielaki mutema ata ye atikalaki me mwana ntsukane abimaki na ndaku iya des jours eza lisola kalate mwana ntsuka wana abimi des jours na ndaku pasi ya mama nde kutami wana po bana mususu ya mikolo ayebi bango ayebi ke mususu atikala na mboka
oyaza na Angola sa yaki mususu atika na Risi mususu baza na vili vili nzinga me mwana nene oya 22 ans yasuka azalaka na ye a edaka ye lokola pe azali mama oya boti mingi abimisi makile bele banzoto pe koma ka mwa pasi pasi mwana oya suka edaka ye mena minute oyo pasa mama ezali ete mwana na ye azali wapi alobike na pesa maloba on a peuple congolais bo koma na se wana aza na posa ya soulagement pardon aza pena na posa bo soulager mutema na ye po aza penza koyoka pasi makasi na mutema na ye vraiment bandeko na suki na nga awa batu nyoso bo kolanda video oyo bo za pena mutema malamu o répondre mama ona kinya merci beaucoup. Congo Tech Tech TV, merci beaucoup. Congo Tech Tech TV, merci beaucoup. Il y a Congo Tech Tech Mama, merci beaucoup. Congo Tech.